Tu as dit quoi? Tu veux pas aller là-bas? Tu veux plus aller là-bas? Coucou la famille, bonsoir la famille, bonsoir la famille, bonsoir, merci d'être là, la famille de Miss. Boulalina Nute, j'espère, n'a dérangé binoté, hein? Boko tiselanga batu boya to solo la bonsoir Nadine, ça dit ça, bonsoir Nelka Trambeto, bonsoir la famille, bonsoir. Boko tisabandeko to sola mbangu, to sola mukebe mbangu, to pesa na juste conseil. Likamwe ko elinde kona biso a mwasi asengi conseil tozo pesa ye conseil soki asala nini tozale belé wana pona ko partager tozale belé pona ko sunga ndeko mwasi wa kweli problème. Bonsoir la famille, bonsoir. Coucou la famille de Miss Kati Kayen, bonsoir à toi. Bonsoir à toi Nathalie Katambaï, bonsoir. Bonsoir la famille, bonsoir, merci d'être là. Merci. Voilà, la famille, ce que c'est la première fois, je suis Tania Laure Moukoko, votre sœur Tania Laure Moukoko, Miss. Tout ça, la battrice de réalité, tout kabula bama solo à vie, tout pe sanaba conseil, espéra to maya bout de moi. Coucou à toi, prophète et Yanofeli Soba. Bonsoir, Foncel Mpaka. Je salue ta présence, copine de quelqu'un. Foncel Paka, Mosika na Kinshasa, partagez direct ceux qui m'ont zali. Kati Kayen, merci pour le 200 étoiles. Et 200 étoiles, merci, que Dieu te bénisse. Awa bisoto sunga ba orphelin, ba orpheline au Congo. Et na fin du mois, oyo, il faut to luke la ba maman veuve. Moi, ba ma puta, moi ba fula, moi loso, tozo kanisa ba maman veuve. Ba maman na biso o batika la ba veuve tozo kanisa bango na Miss to sala bongo awa to sunga ba orphelin to tinda mbongo na Congo ba sombe bana mwa loso mwa madesu to sunga bana na classe to sala ka bongo et to sunga ka ba maman veuve et to ndenge to zabwe tozo belisa papa na biso papa Mosai na Nzambe moko azobela azana problème à cancer tozo sunga tozo 500 mbongo tozo tinda na Congo na miniti oyo alongwe na njili azana hôpital ya centre Nganda tozolanda toujours évolution na koya kopesa mino suite. La famille Kati Kainabi collé toujours, que Dieu te le rendre. Merci beaucoup, que Dieu te bénisse. La famille tu es kosola li solo tu es kosola et pesi passe makas. Ndeko moi si aza awaza top abonné à Miss aza moko na biso oyo alanda biso makas. Et partagez direct si y a moyen et puis ba j'aime na ba cœur faut les car toujours rebelle. Tozala ebele te to umela te mais tozo solo la. Nathalie Katambaï, bonsoir à toi. La famille boebi la vôtre tango yaka to yaka na banalise pe to yaka na ma solo vrai. Awa zéro bêtise, to yaka pesa na conseil. Pour muto aleki muto azate baron kabuya, muto aleki muto azate biso to yaka ko bakisa ba 1+. To yaka ko se supportaner, ko se motiver, ko koma basi pe mibali ya malunga. Voilà. Lisole komi ezandenge nini. L'isolo pourquoi lelo c'est comme ça. Dès qu'on a biso à moi si la famille faut bokeba ba envieuse baza trop. Surtout mingi bandeko o ba enviaka. Bazaka plus bana basi ke bana mibali. Ce qui na lobi bongo parce que biso basi nde tolelaka mingi koleka bana mibali. Bana entre nous tozana esprit ya jalousie, tozana motema ya ko envier eloko muninga simbi na maboko. Eloko kaka o muninga simbi na maboko yango yo olingi ozwa. Yo bosani ke mobali wana babana kala na mwasi na ye, babunda, babana bomwana, babandi baluki vina bango ensemble, bakomi o bakomi. Mais yo moni mobali ana kaka po akomi nenga zali, yo bite ngana oyiba kaka mobali wana. Ndeko avant ko yiba, fo lukara oyeba gananu libala oya ko yiba. Est-ce que sona ke ko yiba na couple oyo? Est-ce que ko yiba wana bakotika ngana yiba atan Nzambe na likolo akotika ngana yiba libalo? Avant ko yiba mobala muninga
il faut kotala nanu surtout na bande ko na biso oyo boyebi pena ba relation na biso bien yo yebi relation ya muninga wana oyebi mobali ona mwasi o ndenge ba bandi jeunesse ndenge ba bandi bo mwana bolingo na bango ndenge bakoli na ndenge ba bandi nyonso yo zomona mais ti ekomi na tamoko ozalaki wana pe pona kopesa bango ba conseil ozalaki wana pona ko epole bango mais okomi na batamoko okomi o mobali ana ye mo mutabande ko linganga o mobali ana ye ne mutabande ko sepela nanga o mobali na yo ye moko mama tozaka na motema yo zolinga mobali ya camarade na yo o yo mona ndenge babanda o yo mona bolingo la bango mais yo motema esimbi te motema baby yo lingo zwa kaka mobali wana maboko akoma yo pona ni po mona muninga na zaka bien po muninga no azo évoluer po muninga no azo koma aza o yazali yo zo mona nzeke mobali wana mutazo sala ke mwasi wana koma ndenga za yo lingo yiba siko mobali wana est-ce que ni nezo lekso ke soki mobali ana komi ya yo mobali ana akobanda ko chéri yo nenga chéri mwasi na yo oyebi mibali misu ba chéri kaka basi na bango par rapport ya ba souvenir eleki ebele ba makambo eleki ebele ba passa ba bon moment ba sali ebele na mwasi wana donc du coup moya bosa na mwasi ne zate donc na mutu na ye azaka na mwasi na ye donc ba cadeau na sali la mwasi ne parce que ba sali ebele et yo soko utika sur place mobo yo pena omoni baninga ndenge baza mobali wana mwasi mais yo bitenga il faut na yiba ye pour mobali ana sailanga ndenge o saila camarade nanga mais tu te trompes ozomikosa o eza ya mutu ekotikala ya mutu et surtout mabena ngona bato oboyebi mutu oyo yebi okoyaka oyiba ye mwasi na ete oyibe mobali na ye non et simbate et simbeli pour na 3 ans pour na 4 ans pour na 5 ans mais après 10 ans est-ce que wasi ke bovana na mobali wana est-ce que wasi ke mobali na motema na pe na zolingo pe ya bolingo solo po yibia na maboko master na yo oyibia na maboko mutu oyo yebi. Il faut arrêter d'envier. Qu'envier eza mabe. Qu'envier eza mabe eza lisumu. Sepela na eloko muninga zanango. Obi nzambe soko pambolinga ipe ekozale sengo nzambe pambolanga pe. Mais soko zoya ko yibe eloko muta bâtir déjà ezaka kitoko te. Ya lelo saint. Bonsoir, coucou à toi ya lelo saint. Vous partagez direct na moi tozo matate comme tozo matate merci pour na ba étoile inde vraiment que Dieu bénisse tout le monde bazo pambola Miss Nzamba pesa azong c'est la bino mais ceux qui tozo matate moyen direct et banda ezate li solo pourquoi lelo ezanini li solo pourquoi lelo ndeko na biso moi si la famille quel que soit ozana poto quel que soit ozana Angola quel que soit ozana mboka nini yeba ke mutu soka za partir Kinshasa aza capable ya kubwa kilo maladi soki nzamba permettre te pour soki nzamba permettre te que maladi wane zoyo ataba kiti ataba sansi bandoki nyonso mokili po babwa kilo maladi esimba te mais ça na babiloko mususu o ekomela kabiso nzamba permettre rango pour attirer gloire na ye après. Mais il faut d'être attentif, il faut d'être vraiment angélé, il faut que vraiment maïele na batu auto yambaka pembe na biso. L'isole comme les biso ma fashion manda bonsoir, Nelly Bunganga bonsoir. L'isole na poko lele comme les biso Sandra Moseka Mayindo. Une fille, notre sœur azala kiboka l'isolo, eza du blablate histoire vraie. Dès qu'on a biso na minute on de to so na bino boye azana Bruxelles aza moko ya top abonné ya Miss yekuta zanga te azalaka awa pena ebi kaza awa l'air azaki na kin avant ya poto yokali sola betelinga lobi po lelo atikali na ba problème le longi azana problème le longi na ye elonge beba ye abi Miss elonge bebinga kota na Facebook nango talanga ya soko talinga okoyebisa ngai ndenge ni omoni ngai donc na talié ba photo na kala na ba photo na sikoyo na remarquer que de ko na biso moi ça na problème ya peau azana moi ba mbuma moko boye omoni e koma kwa madusu boye abi ba bua kelanga ba maladie ya mpese ba bua kelinga soki 3 fois soki 4 fois maladie ya mpese nana bua kelinga maladie ya mpese Fanny fashion chic mutabua kele maladie ya mpese za pire. Donc, tout le monde a camarade na yem tabwa kele malade en pes. Abwa kele malade en pes ndeni. Patricia Chongo alobi eza solo mingi nzambe aza juste. Azaki na papa na yena mama bakabwani. Tangu ndeko mwasi papa na mama bakabwani, ndeko mwasi aye kokende pa ya papa. Tangu ake pa ya papa, ndenge zalale papa na mama bakabwanaka, bana misu bakeboye, bana misu bakenda aboye. Musu ezake papa azui bana na ye, mama ke na libala mususu.
Et qui kosala que ndeko na biso ayaki kolongwa papa na mama na bango bakabwa na libala et salut que il faut balongwa place au bande ko vanda Lily of the Valley, je salue ta présence. Bonsoir à toi grande sœur. Lily of the Valley, bonsoir. Balongwe place wana bande vanda bakie kokoma na quartier mususu na bombika ba quartier ngo mais bakolo li solo ba na quartier wana bakoyoka pe ba comprendre. Ndeko mwasi alongwe na quartier bande ko vanda aye kokota na quartier mususu na biso na Kinshasa. Tango akomi na quartier wana et ko sala que tango akomi na quartier sika to ebi biso nyoso tango koma na quartier sika e ozala na batu moko boye ba fille ba olinga ke bo se sympathiser boko ma ba camarade bilo mwa bongo mais ye na libota wa uta na pa ya papa na bango ba mesana na kobima bimate ba mesana na kokene pa ba camarade te ba mesana plus ko vanda place moko et tango ye ko koma na quartier wana sika kota famille mama na ye elo nya sali ba camarade bazoya bazoluka ki camarade mambebele bele aye kokuta na sikoyo na fille moko boye aluka ki pena ki camarade makasi ndeka ba fille tozalaka azoluka luke ba ki camarade mais fille wana bimis nazala ki penda shote na ki camarade yanga na fille wana na boya ki nanga ki camarade wana na boya ki na ebisa ki même que nga vraiment na mesana pena kozala na via ba camarade te na olinga penza ba camarade te mais toko pesa na kambote toko iko solaka. Alors, ndeko mwasi wana asepela kite ndenge ndeko mwasi wana répondre ke ndeke fi wana répondre ke ali basala ki camarade te po amesa na ngote. Et ça là que na quartier baza ba pesa na ka mbote boni ça va. Yepe abimane ake université abimane ake kota la famille papa na ye et moi keta la bandeko na ye mais na quartier akoti sika aza penza na camarade te. Aye kokuta na copain na tonton moko boye alingi ye. Tant ba kolinga na chéri wana balingani makasi tant balingani wana et ça li ke na quartier wana penza ba ko comprendre que fille moko boye ya sika alingani na tonton moko boye to baka tonton junior ba komi ba chéri makasi tant ba komi ba chéri makasi et loko nisko et c'est passé fille wana o ayaki ko luka ndeko na biso camarade abi fille nga na luka ki camarade aboya ki camarade na ngai a komi lisusu copine ya tonton o avana na quartier na biso tonton o kutu ngana no kutu na alinga ngaite tonton o kutu aza un bon tonton moko boye tonton moko bien tonton o kutu achaka biso kate mais comment tonton oyo ake kolanda fille mo wa uti côté moko boye aya na quartier na biso ya koma mwasi na ye na kolakisa fille oyo déjà le quoi boye déjà ki master ngana ye na kolakisa ye ndeko mwasi c'est du mec c'est Sangeli Djema, bonsoir à toi. Bonsoir Philomène Kabedi Moulumba. Et là on dit que moi ça sali, fi wana baboya ki camarade. Et là on y a ko sala. Aye ko flatter. Aye ko flatter ndeko wana moi so na quartier sika, aye ko flatter Tanya. To lo baka ke to tshalo kwa ndeko wana moi si o azoboya ki camarade comme to tshalo kwa Miss. Tanya wana nde camarade wana. Tanya wana akomisiko ko sala ba insistance akomisiko ko sala babiloko mo be fi wana kaka baz ko makaka ki camarade abi miss na ebite soko en voûtement soki nini après avoir kolingana na un bon tonton nanga na ke ko ndima ko koma camarade ya fi na boya ki déjà ki camarade nga na banda kala tant to komi ba camarade ale eloko yeko sala na zuit mobali nanga copain nanga yi o tonton wana un bon tonton junior mukomsu na yeko memaye pa ya fi wana akene ko tika ngai pa fi wana na bisi fi wana ni camarade boni bien quand les alaka na ko présenter au copain na ngai opena chéri na nga opena motema na nga bolingo na ngai sûr ya bien solo na bi bolingo na nga sûr na ebi ya junior ya na biso quartier na ebi bien bo former couple moko a kitoko boza bien bo umela penza bo vanda et ko continue bongo master wana camarade wana ya quartier na Tanya bakomi ba camarade makasi la famille habito komi penza ba camarade makasi nzoka na dépend na boya ki amitié ngana ye mais to komi ba camarade makasi amona rangai nde na kenaka pa un bon tonton moye pa ko ketika ngai pa copain na ngai wana nzoka na motema na ye azo sepelate atikala ko sepelate la famille yende ko mwasi aye barate ba komi ki camarade moko makasi dans na quartier wana akomi penza boye Tanya na fi wana na ba komi penza boye ba ozo partager ba ki camarade ba kene place boye ba baye ba bango ba zonga boye la famille
bazali bazaki camarade eko sala kende ko mwasi ayeko umela te mama na bango avanda kana Belgique po place ya kende ko vanda kuna na quartier na quartier wana kende sika eza famille ya mama na ye mais bango mama na bango azaka na Bruxelles ndeko mwasi bayeko saile makambu ndenge ezalaka batu mingi ozana Kinshasa mais mama zala na poto basaila ko ba makampo oya poto ndeko mwasi ayeko mema ayeko kende poto aye poto ya Bruxelles. Bonsoir à vous tous la famille. Bandeko nyonso bozo kota na pesi bino ba bonsoir tam suso na banjo kota na ba commentaire et ça la kena bima na sujet bolimbisanga mais je vous aime beaucoup la famille. Et comme ça là que Kevin Pito de moi, je salue ta présence et bonsoir Kevin Pito. Bonsoir à toi. Ndeko moi si ayeko ya Bruxelles la famille. Tangu ndeko moi si Bruxelles copain atikali na Kinshasa et fille wana camarade wana pe atikali na Kinshasa. Et là qu'on y est que c'est passé nazo katakataka par rapport à l'heure. Nzoka ndeko mwasi wana o aya poto kamada tikala na Kinshasa ba koma deja kobima na copain na ye bolingo na ye sur ba komi kolinga ba komi kobima me ba obima ya kuzu ya kobatama tango ba obima ya kuzu ya kobatama ba camarade bandeko ya ndeko na biso mwasi wa kenda poto Tanya bandeko na pacha Kinshasa emo ba obenga ye boyebi ndenge zalakati ba famille ya mama na bino bayebi ke copain na yo un bon tonton Junior bayebi ke Junior abimaka na mwana biso Tanya bayebi ye eyebani etanya du coup tango ake pa Bruxelles pour maman na bango abengisi ye bandeko na famille bana ba mama leki na ba mama kulutu boyeba lopango wana ya famille nde ezalaka bazalaka wana bakutana na Junior moko ndeko mwasi a partir ya poto atinde la Junior mwa mike moko babenga na Junior do bazana bolingo sur ba WhatsApp ba solo la kaya nyonso ke mobali na ngato ko monana mobali na ngato ko balana ezalaki bongo. Sikoyo eko koma lende kwa ye poto moi quelque temps bandeko na ya pacha Kinshasa babandiko benga Tanya awa nini Tanya awa wa baloba nani tosha kwa Marlène akoma kobima na Junior toka kisango Marlène akoma kobima na Junior yabi jamais de la vie wa kutuko na ondima ngote boluka liso mususu Junior akoma jamais na Marlène parce que Marlène a yebi que Junior a bolingo nanga sur donc to former déjà donc le là moi couple mon master na bango donc nga na yebi copain pe ya Marlène Junior a yebi copain Marlène donc ça n'a rien à voir Junior balingana na Marlène donc on dit mon tabi tozo yoka maintenant to kangi bango te mais tozo yoka ndeko mwasi azo yoka mais achaki ngo na mutute abi ponga na linga Junior so ina bengi Junior J carré Makasa bina lelo for Miss de Miss. Moi aussi je t'aime beaucoup hein. Merci beaucoup. Ndeko moi si alobi tango ba obenge ba yebisi bongo omona abengi copain na tuni Junior tala nazuka basango bazwi sanga ke yo komiko bokuma ko bima na Marlène bobo yabi Junior bi jamais ke na bana ondeni yo na Marlène bozaka ba mastat bonga na olinga Marlène po na Marlène po na kene wapi ngana olinga Marlène te koyoka batute bat bazalaka touche bat baloba kaka Marlène loko Tanya kuna na Bruxelles loko la linga ki chéri na ye Junior a linga ki tonton na ye bolingo sur na ye bolingo na sur et là on y a ko sala azo boya azo tuna mobile oboya ka konzima la famille bokeba lisole bandi ndeko mwasi na poto babandi ko soa na Marlène Mastane basoyi na Marlène allo Marlène atikala na eko tuna tike Marlène bayebi singa ki okoma obimala mbai na ngate atuna akapa Junior ayeko benga babenga na Marlène basolola babenga na po master na ye la famille Céline Mia master na ye donc camarade na ye donc camarade basali banka mwebele na Kinshasa wana tia ya poto Mko Marlène kwa bengi Marlène wa Kinshasa abengi master na poto abengi Tanya allo Tanya mama Tanya bazo kole biso bazo kolenga kala mingi te bazo kolenga ina makama na bango ba graduate wana aza universitaire bazo kole biso ko copine tindelanga robe kitoko lukelanga penza robe moko ya bien na lata penza talaka na yindi saboye wana. Alors bien problème tu yoza camarade nanga na lingaka yo béni de la tendresse o master nanga na lingaka yo na kotindela yo eloko Isabelle Rita je salue ta présence na otindelo robe abitindelanga robe na moi ba fantaisie pour mkolompa na ko yindi sa Tanya sika zalaki na Bruxelles
Comment nanda kwa maman na bango, avant n'a pas maman na bango. Tanya a eu robe na ye o alata déjà une fois. Robe moko kitoko abimis, robe na nga ya kitoko makasi na somba ki ya cher. Na lata une fois ngabi oza master nanga na konoré master nanga na otindela master nanga robe. La famille boyoka ezali solo moko o ekosunga ebele. Na ignorance tozotambola nango. Ignorance ba master tout baza ba master te. C'est vrai que toloba toujours dit ba la rose de dibanzilwa. Toloba toujours exception zangate. Po to bando tambola biso mote toza toujours na mwa mutu mo weto solo laka, toza toujours na mwa ba master moko boy. Ba master bien ti lelo bazana bango. Mais ma bende ba komi ebele makasi. Il faut ce ko ozala sikoyo na misu ya aigle po mona rabango na musika. Oui, la famille to sola ki toko bozala wana po il faut sunga biso penza li solo oyo. Po ngepe singa pasi komo ko tika muninga na défaut, yo tika muninga no mwasi na batache na elongi po oyiba ka mobali na ye. Po likolo na ngo luka nini, likolo na ngo ozwa nini. La famille. Donc makamu o biso to kanisaka, mabe o biso to ko sala batu misu te, mais batu misu ba na facilité o sala biso ango. Alors e o senga ngana yo to zala motema wana ya bolingo, to zala ka très prudent. Tous à la cas très prudente. Parce que mingi bazoya kozwa mibali na biso to simi na maboko, misu ba ya kozwa basi na biso to simi na maboko. Misu ba ya osimba ba bénédiction, mutu musu akoya ko salo mabe parce que yo zo mona te mais yazo mona la chose de l'Éternel likolo na yo. Mutu musu azo mona eloko nzambe zalaka kati na yo, alinga yiboka ke eloko nzambe ana kenango. Alors il faut tous à la éveiller. Ah oui. Ndeko moi si Tanya à partir à Bruxelles. Moi, j'étais Fanny Fashion Chic, bola muzoba, o compagnie d'ali solo nenge kende. Tanya la Bruxelles, a somba ki robe moko Versace ya kitoko la famille. Abi na lata na kende apena musala na bosa makasi, na vana nanda kwa mama na biso. Donc, Tanya na mama na bango baza ba pire. Boy ba mama na ba bota bana na jeunesse wana, yena mama na baza presque ba donc ba jeune pena, so ba otambola donc yana leki. Donc mama bango linga Tanya makasi poza mwana liboso na ye. Et comme ça là que Tanya soma qui robe moi Versace sa kitoka là tu une fois bimis na lata une fois. Azu robe wana master na Kinshasa. Ay bazo koleye boy. Azu atindeli camarade na Congo. Tango atindeli master na na Congo, asali moi koli atindi na Congo. Et sali ke koli atindeli pe copain na ye po a chaque fois atindela copain ne biloko un bon tonton junior. Atindeli master ne biloko atindeli pe junior. Atindi koli eke Kinshasa. Tango eke Kinshasa moninga wana. Camarade wana Marlène azui elamba. Oui, oui, très rare. Prudence et les kakaka. Azur robe. Tango azur robe. Abengi. Mastananga. Na sepeli. Yaya. Bakamada boye. Bazasu mingite. Bao baseka. Baboya ngana otozala. Ta place to suki. Bako sambwa. Eko yinda e kamananga poto. Atindelenga lambe uti poto. Nzoka la famille. Mama o abota Marlène. Famille ba Marlène wana. Mama ya Marlène. Azaba mama o batalisaka, ba mama o bakota, ba mama misu makasi wana, ba mama o basimbaka, ba mama o basokolaka batu, ba mama o basalaka boye. Mais Tanya, tanga utaki na quartier wana papa na bango, po aya pa famille mama na bango, ayeba kiteke famille wana ezalaka somo makasi. Ayeba ki angoti. Ayeba kite. Donc, il fallait comprendre car la première fois leur esprit na ye et simbaka te na kosala ki master na Marlène, il fallait boya ngoka kabongo. Mais après wanande ayebite loko ni esale po bazonga ba koma ba camarade. Nzoka mama ya Marlène, mama Talisa, ba mamu ba sokolaka, ba mamu ba landelaka bana wana, ba mamu ba zarba misu makasi wana. La famille, tangu ndeko moi si Tanya parti à Bruxelles, atindi robe, l'endeko wana zurom. Tango azui robe wana aku abengi camarade na azui robe wana eko yinda mukolo na eko yinda nzoka Marlène abimaka na junior pour ça ya Marlène ezaki nini il faut azwa junior na vie na junior akoma ya ye nzoka Marlène siko Tanya subul Tanya bazo signaler que Marlène awa nenga tika na Kinshasa babima na junior mais ye lo kwa za bolingo makasi ya Marlène koto bolingo makasi ya junior oyebika mobali atuni mobali abi luvunu ngana ko linga yete donc pona ye eza eloko te Marlène nzoka la razwa ki robe wana ba travailler ki yango ba travailler robe wana na mama na bango
Pour nini? Parce que Junior, aza moi motoyo, bazana moi mikie, moi Junior, moi boye. Ba travailler robe. Yaya tant ba travailler robe. Il fallait souka kaka na ko travailler robe. Bo sala take bo zwa Junior ya pamba. Mais ba zui Junior, ba sisi ko zwa Junior, ba zui maladie en PC. Ba zui maladie en PC. Non la famille. Na ken ango vite pour aboua qu'elle est malade en PC 2 fois. Na ken ango vite la famille. Aboua qu'elle est malade. Tango yeko boua qu'elle est malade. Malade elongwa kabanda na Kinshasa. Et yaka nzoka tina poto. Aboua qu'elle mouninga malade en PC. Depuis Kinshasa. Tina poto. Tina poto. Na robe na yemoko. Robe a Marlène. Et robe a Tania. A pesi mouninga. Mais mouninga boua qu'elle est MPC. Voilà, la famille. Nazon à moi mouké. On est la deuxième fois boua qu'elle a MPC. Avant Tania a kende poto. Donc ba komi camarade makasi na Marlène. Et ko sala que nenge kaka bazalaka na Marlène na Junior. Marlène a se parvenir ko boua qu'elle a Tania maladie MPC. Mais baza ba master. A bois qu'elle est malade en PC. Tant à bois qu'elle est malade en PC, pas na bango, oh. Mais moi non problème nini. Babandi skoko luka ko sali sabokoko. Marlène a etanya lobi, miss mukom susu na vandi liboso anda kuna biso. Malade ngwa PC, eza malade moko miss ifo banda kaka ko kuanza nzoto. Ozo kuanza soko kwanzi moko ebimisi mai. O kwanzi ebimisi mai. La famille nga na ebi makambo wana te na yoki ka malade en PC ndeka toka na Kinshasa. Abi miss donc malade wana elongi nzoto mukusa mwete. Avandaki liboso anda kuna bango mbala moko papa moko abandaki koleka na la famille. Tangu papa moko azolekana, papa ngolera tali Tania. Papa ngwa pusani liboso Tania lobi mwana mbote, mbote papa. Alobi poanyo zo souffrir boye. Abi papa na yebite. Abi maladi oyo zo bela, oyebi yango. Alobi te. Abi me yo zo bela maladi en PC. Maladi en PC o ba boa kelo eza maladi en PC ya makasi. Wapi ba parents na yo akoti na kati alakisi bandeko ya mama na ye. Ma papa na lobi me mwana o azana maladi ya makasi ba boakele maladi ya mpese. Batuni Tania ba lobi est-ce que olingi papa na bingana lina na osalisa yo. Po ozo souffrir maladi o ba boakele po okele na okufa. Bazana posa yo kufa koma motema moto okufa. Est-ce que na ndimina salisa yo ba atuni bandeko ya mama na bango. Ba mene mama ba bi oui tozo luka kutu mutu ya kosalisa. Papa na lobi bosomba eloko boye lobi na koya bongo na sungaye. Papa wana ayaki lobi tango bani ko salisa Tania tuni Tania. Est-ce que olingi na buake la mutu oyo po soki ba buake lo malade soki olobi oui ezonga place e uti ekozonga ndenge na yoki ndenge balobaka. Ndeko mwasi Tania lobi te kozongisela mutu wana te kozongisela ete abi olingi oyeba mutu asali o mabe. Tania lobi te na lina yeba te. Nzambe kaka muta yebi ye. Pe nzambe azongisa oye asalinga. Papa wana asalisa ki Tania. Tango asalisa ki Tania nde maladi wana etanya esila. Wana Marlène camarade wana atika likoloba na Tania eloko te la famille. Atika likoloba na Tania eloko te ke yem tazo sala boye. Wana Tania na Junior bazo continuer bolingo. E yaki ko umela te lokola mama ya Tania zaka na Bruxelles, nde ba yaki ko sala ba makambu, nde Tania ayeko ya Bruxelles. Tango aye Bruxelles na ignorance wana, camarade na ye Marlène ba sololaka, na mobali na ye Junior pe bazo continuer. Yango siko Marlène tellement ba zuye te ba raté premier tour na ko baby sa ko bomaye. Ale Marlène na yeko senga Tania oa kena poto camarade na Bruxelles. Tania tine lukelanga robe eko yinda na collation nanga eko yinda bwebwe wana. Tania eba kite azur robe atindela ki camarade na Marlène na Kinshasa robe oya selata une fois atindeli na Kinshasa. Tango atindeli camarade nzoka camarade wana Marlène na mama na bango ba continuer lisusu ya ko travailler lisusu po ba bua kela ndeko na biso oaza na Bruxelles. Tania malade. Babouake lié malade.
ndeko mwasi elongezo beba kaka elongezo beba kaka akena ba docteur boye bazo pesa ye ba bika ba mindele ba pesa ye ba crème banini oh mwana azo beba ka elongi ndeko mwasi abimis nazo beba ka elongi ale camarade ya mama na bango basambela na bango baza bato église oyo bon na bombi ka église na bango na bombi ba église kaka po ezala moi privé parce que abili solo eyebani makasi na quartier wana pe na bato baza na poto wa alors bi kamade mama bango ici mama bango oh mais Marie-Jeanne ozoyi bateke tanya ne bazana babwakele malade ampesi abi mama bango babwakele tanya malade ampesi tanya mutazana poto babwakele malade ampesi na babwakele abi non Marie-Jeanne oyeza PC okokenda ngo pa ba docteur nyonso bakosalisa mwana te bakosalisa mwana te banokende kozonga oyeza ba bokoko il faut ba traiter na bokoko yelo bina ndenge ni susu soki bakobwakela mwana malade nana ngo obwakela mwana malade mwana azala poema mutu te akendaka musala na ye awa na poto azani muta bakamadi kirikiri te siko nani akobwakela nga mwana malade ndeko kamaradi ya mama nde aye kosunga tanya na babokoko batini yango patia Kinshasa nde babandi ko traiter ye ndenge bazo traiter esali mwa kosila alobi miss maladi yango esala ngandeni soki na tretango mikolo wana ebongi omona ba mikolo misusu ezongi lisusu elo nye ko salama nzoka Marlène na Kinshasa tia sala ki fête ya graduation na ye wana muto a sponsoriza ki fête wana ezala ki junior mobali ya camarade na mobali ya Tanya poto junior muta pesa ki mbongo junior muta sala ki ke fête wana esalama fête pe esalama nango et koma siko Tanya a partir ya poto boyebi bana o ba déclarer bango donc l'air azo uta Kinshasa tango azo ya poto na Bruxelles ayaki déjà na mukanda na maboko et ko sala ke Tanya tango ayaka poto abanda ko swana mama na ye abanda ko swana mama po Tanya na mama na bango bazaba camarade ayebi saki mampo mama na bango déjà parti à Kinshasa ndoyo ka ke Tanya azaka na moi copain na ye komo na ye junior mama na bango en tout cas a déranger ki Tanya te et Tanya tango ya poto ye na mama na bango ba solo la mama na copain nga junior mama na bango amona Tanya nenga benga ka junior mama na bango amona Tanya nenga tindela ka junior bambongo donc mama na bango soutenir ka Tanya mama ba Tanya soutenir ka Tanya pona junior donc abi ke copain ya mwana nga et ko sala ke ba ko sala programme Tanya na mama na bango ana Bruxelles ba kiti Kinshasa tango ba kiti Kinshasa asinali mobile na lobi ke copain na lobi ke ne na zaboye tozoya na mama donc nde toza boye bozelanga penza boye wana siko tangu Tanya akiti na mama na bango na Kinshasa la famille et ko sala que Tanya azongeli bolingo na na junior sans pour autant ayeba ke makamunyoso bane ko benge babine ke Tanya keba junior akoma mbala Marlène mais ye amona ki angote ya baki ke te junior asika bisanga ke bango babima te tangu Tanya uti kipoto na mama na bango ba na Kinshasa bakomi ko bimana junior Tanya azo continuer ko bimana junior azo bimana junior bazo beta to nzoka Marlène mikolo wana motema eyindi lisusu motema ebebi lisusu makasi mais Tanya na Marlène ki camarade bazo continuer Sarah Rose bonsoir bazo continuer eloko nini Tanya eko sala Marlène Tanya yeli Marlène Tanya aeli Marlène babiloko ndeki ka master uchipoto aeli biloko aeli bakado aeli junior aeli bango mais Tanya a osé Marlène a osé lisusu la famille ko boit que la pour la 3e fois ko boit que la Tanya o uti poto malade a continuer sur na boit que les malades donc on a continué ko boit que les malades maman na Tanya avant azonga poto pour ba ki Kinshasa ya 2 semaines maman bango azana ba business na Kinshasa ba ki Kinshasa ya 2 semaines ba profiter ki ba ya na Tanya maman ya ba Tanya tango ba kiti Kinshasa maman ba Tanya benga junior abengi junior alobi junior naza aisi Tanya nana posala mona junior ayaki abi junior yonde junior yondo tungisa mutema mwana nga junior yonde mto tungisa mutema mwana nga mwana depuis ozabozaka na ana Kinshasa bazo pesa nka ba rapport a junior Tanya na junior ti junior Tanya longwe Kinshasa ayena poto Tanya kaka junior mais junior ngana na yeba osala ka nini na vie
osala kanini parce que ngai nazana posa mwana nanga soka ozana mutu moko ya bien nga na koki ko sunga bino ke bozala na libala moko ya bien. Junior osala kanini Junior bino mama pour le moment mikolo nazo sala penza musala nini te nazo débrouiller ka ba musala ya mike ka ndeti ezala na Kinshasa awa mama bonga en tout cas il faut battre la musala wana pour mwana nanga alingi yo soki omoni ke oza capable ya kobala mwana s'apprêter oye ko se présenter et ko sala bien après oye ko tika la wana biso to yebi ndenge nini to ko sala na ndenga famille na biso mais yo o sala nanu pas étant que mobali na famille boluka bo sala makamu na bino ya ko bala mwasi na yo et puis ba mariage wana mususu nga na yebi ndenge nini na ko yiki ko sunga bino po mwana nanga azala na maboko ya mutu moko malamu basola ki bongo bakutana ki basepela ki mais nzoka Junior à chaque fois l'air azo kutana na Tanya na mama Tanya azo continuer ne pe ko zana Marlène. Et tant que connaît Ozana Marlène a yokai moté makanda, moté mamala moté Marlène a ko bois qu'elle a les sous Tanya fille à poto malade. Donc et comme nango eloko moko ya bomesano. Et ko sala ke malade wana e ko mona e ko bima tangu Tanya bandida ya ko senti nzoto ezo sala bien te biloko e banda ko sala e wana mama na bango lobi na moni boye e bandi suko simba te loko e sala ka wana e nge banda ko sala il faut tozonga poto. Tanya lobi Miss na zui ba mbongo na elaki Junior ba biloko ba nini na tikeli Junior nga na ye kozonga poto tangu na ye kozonga awa na poto maladi wana ebiminga lisusu akeli supa docteur ba pesi lisusu ba crème ba pesa kai wana ye longi makambe bele abi Miss nazo continuer après siko ba eko yebisa ngai ba eko memela esango pardon la famille ba eko memela esango que Junior nasima nango wana Junior baye ko balana baye ko sala présentation aye ko se présenter na famille ba Marlène Junior aye ko se présenter na famille ba Marlène mbongo Tanya tikaki donc aider Junior asala makambo ya kobala Marlène pona ba Marlène bolingwele kaki makasi nzoka Junior aza déjà travaillé na famille ya ba Marlène pas ya mama ya ba Marlène aza déjà travaillé tolo bango bongo na ko esa mino poani tolo bango bongo et ko sala que Junior na Marlène kuna bolingolo fitata libala ya munene la famille babengi Marlène babengi Tanya balobi Tanya awa na Kinshasa awa Marlène na Junior bolingo Tanya na poto awa akufa na ye kaka nanya ko sala nga bongo Marlène oya camarade na nga Marlène oto kabonne ba momo ebele na Kinshasa Marlène onga na tindela ba koli soki mutazo ke Kinshasa camarade nanga na kosala koli na tindi Junior na kotindele ba mbongo Junior na kopesa boy babalani la famille tangu babalani wana e yindi makasi famille ya Batania na famille ya ba Marlène na biso lokwa ba nyoso bato quartier moko basala ki grand désordre. Mais désordre na basala ki famille Batania et simba ki na ngokate Junior na Marlène babalana la famille ndeko mwasi kuna zo souffrir na maladie mpese o babwakele 3 fois kuna ya nyoko makaka alela mingi alela ki sans pour autant ayeba ke Marlène tasala kaye mabe Marlène na sima nango na Congo bango babalani basali libala na Junior tango babalani na Junior balongwe place wana bake kokota na ndako na bango o bakotaki. La famille, omoni mutu soko salie mabe. Soki azobele la nzambe ya solo. Yaya keba ata lelo moni sort na yote. Un jour, o mona sort na yo po nzamba juste et fidèle. Nzamba zara sima maloba na ye nzamba juste. Muninga o azosunga yo. Muninga o atindela ko bilamba. Muninga atindela ko bambongo. Muninga atindela ka mobile ne bambongo. Bino bozi mbongo wana bosangisi bosai libala. Ozi bilamba kamano azotindelo obwakele malade. Tanya awa na poto na mama na bango ba prière. La famille Marlène na Kinshasa libala après libala bakenda kumoko na mobali na ye tonton Junior ba vandi libala yaya mobali azui musala akoma ko débrouiller moi ba misana bango Kinshasa mukomsu aya kokuta na ndako au place bakoma ko futela Marlène malgré akota na kati ndako ya libala
mais mobulu atika te. Donc asilisa nanu kotonda te. Marlène atonda te. Et loko nini nzamba yeko sala. Muko mususu junior abimi. Aya kokuta na ndaku na ye obe ya kufutela. Place ba futela na mwasi na mwana na bango moko. Po ba boti. Ndeto lo ba bwe baza ya kobota mwana moko. Junior aye kokuta Marlène. Na mwana ya mama lopangu place ba futelaka likolo ya mbeto. Bazo bima, bazo coucher ensemble. Junior aye kokuta Marlène en pleine moi la famille. Aye kokuta Marlène na mwana ya mama lopangu likolo ya mbeto. Junior lera koti. Junior a gangi. Alors mais c'est quoi ça? Oh Junior, limbisanga, Junior we, abi non. Oh makamunini onazomona. Junior, limbisanga. Marlène aeko kima mbangu la famille. Ndereka bakangie na tosni. Azuli puta. Aeko bimana ndaku ne mobala kangi bango. Akimi mbangu la famille. Nzoka akena kepa ya mama na bango. Nzoka nenga kepa mama bango. Po babalana, tango babalana. Lopa ndaku wo ya kofuta ya place bazui. Ezaka na quartier wana. Na obo ya kakotanga kombwa quartier. Ezaka na quartier wana me place mususu. Mama azongi mbangu na ndaku. Balobi miss tango azongi mbangu na ndaku. Yindi mobali wana ye bakangi Marlène na mobali. Yaya. Elekaki nango mikole belete. Mama na ba Marlène asali lisusu travail. Aningisi lisusu nzungu na bango baningisaka wana. Junior wakangaki mwasi na mobali. Junior ye moko. Junior atikala ina mwana. Abazaki na mwana bango na maboko. Atikala ina mwana. Junior aye ayeko zwa sou Marlène. Pa na bango. Ayeko bonde la Marlène. Ayeko bonde la Marlène. Ozaka mwasi nanga. Marlène oza mwasi nanga. Marlène wasalaki mabe. Do ba ningisi. Ayeko zwa Marlène. Afuti quelque chose. Pa ba mama ba Marlène. Azui Marlène. Ba ayeko zonga. Tant bazongi na place wana Marlène azo continuer kaka kobima na mwana ya kololo pangu. Et na minute o la famille lo na Sabino mobali oyo Junior na minute o Junior aza par terre. Junior musala ko musala lisute. Junior par terre la famille. Junior balongoli na musala. Junior a comme na vie moko misérable. Et bande ko atanya bazo benga tanya pono loba soko moni Junior oko reconnaître Junior oyo yebite ba travailler Junior ba sala la Junior onyo so bakosa nango abi miss na benga Marlène une fois na bise Marlène eloko oyo futingai ya kobimana Junior osilisi kobimana Junior te bosali libala bosali libosis ko sala libala te oboti na Junior po wanini po olingaki quelque chose o ngana zaki nango mais likolo nango na ba prière dans ma prière kaka nde ba révélation ko bima yo muto salanga mabe obwakela ngai maladie ndeke maladie ya mpese obwakela nga 3 fois maladie ya mpese na mobali oyo azaki copain nanga mais yo ndino za na ye mais na ebisi yo suka na yo et aux alamabe na oyo salinga. La famille na minute de tolo banabino bo Junior par terre. Et Junior tant Junior aza par terre, Marlène a par terre. Marlène a nyokoli muninga pona obwaka maladie. Ya mpese. Po ni po azaka na mobile Junior azaka na Junior. Ya la famille. Lisolo oyo e pesinga leçon na makambo ebele. Ndeko mwasi ndeko mobali batu nyonso o bayaka pembeni na yo baza ba vrai amité mutu nyonso o apusa na pembeni na yo aza vrai amité na lobango ana miss bokeba tokeba eloko oyo mona koko sala mutu te eza na mutu muso ako sala yo ango ayoka mawate foko batela foko yeba nani nde nani okanisi yonga na loba na bino okanisi camarade moko boye aza bien na yo camarade moko boye alinka ko sala biloko oyo salaka camarade moko alinka ko sala biloko alinka ka oyo za nango yepe fois za nango aza camarade te
camarade eloko kaka unga na zanango yo pe fo zanango. C'est vrai okoza ne loko moko oyo osepe nango pa ya camarade na yo. Mais luka otuna muni ah master na sepe ne lamba yo lataki wana ebongisi yo. Osombi yango wapi? Ate elamba wana na sombi yango pasa pe na Zara. Ate na sepe na ona olukango. Problème te. Mais omona master mobo zana ye yo omona elamba na kutu omona akotune loko te. Akolobane loko te mbala moko. Ye pazanango. Oh, yo posane lambo. Oh, na sina sombango kalate. Na mi somela deja kalanga una kamo ida na moyen ke o lata ki ngabi camarade ngane tout anake. So ngana sombelo robo mona ye pa sombi. Wana za camarade mabe. Ba camarade o bazo envier biso. Ba camarade o bazo pusana pembe na biso. Yaya bango nyonso baza ba camarade te bokeba to keba la famille. Muninga mususu tellement yo zalaka bien. Mobali no azalaka bien. Ovanda ka bien na mobali na yo. Ozana bolingo moko ya bien na mobali no. Muninga zinkaka ye pa zwa eloko oyo zanango. Abosani ke oya yo eza yo oya mutu eza ya mutu. Bino bat boya ko yiba baninga mibali. Bino bat boya ko yiba baninga na bino ya mibali boya ko yiba bango basi. Bokanisaka nini? Bokanisaka nini penza? Donc eloko eza yanga yo linge koma yo. Mwasi aza mwasi ya valeur. Mwasi aza mwasi mutema malamu ya camarade na ye. Okozwa mobala muninga te. Okozwa mobala muninga te. Pe place ba tonga baninga na yo ko vanda te. Place ba zotonga master mwana mama na yo. Yo vanda wana o vanda te. Oko vanda te. La famille, faut tout arrêter l'hypocrisie. Il faut arrêter. Parce que sur aux autres, dans la relation, moko, aux ana master, moko, au santa kaye penzate, yaya ko kajole ete, ko bate la ete, ko bomba ete. Au santa rappelé que camarade ou azalaka ya sur te. Ah, camarade moko ni chaud ni froid. Place abat batonga nga ya zalaka. Place balobaka bo ya zalaka. Camarade mo boy azara tunisa trop azara sur na ngate ke soka yoki kamobwe oh na yoki kamobwe babi yo poza ki wana yo polba ki ba jara ba camarade wana po ni to bomba bango bo atamulai na ba vina biso. Pourquoi ba camarade ba tozala bango sur te po nyozo bomba bango ba camarade ba zalaka ke aloba ki boye azungisa ki boye ay ko tunisa ba makambu oh ba bisenga mobali na yo ba mona ki na mutu boye ba bisa ki ngai mobali na azala ki kote boye. Pourquoi? Pourquoi tozo bomba ba camarade wana ba ami ennemi? Na vie soko sentir mutu te ya kozala ko buzara na hypocrisie ko bomba raté. Toza na temps oyo soko zo sentir sou mutu te, il faut s'éloigner. Il faut s'éloigner parce que bato ebele bazo ya pembele na biso po la ko envier. Azo mona eloko o zanango azwango kaka bénédiction zanango. Amona kaka fala arracher yango. Bénédiction loko yo zanango fa azwa yango. Nzoka eza eloko mutu nzambe so nzamba pesi mutu. Yo ko zwango te. Oko zwate ko bebisa muninga nzoto. Oko bebisa réputation muninga. Mais oyo nzambe a chapo na ye na kati na ye. Oko zwango te. Okozwango te la famille. Soko zo mona camarade moko aza ni chaud ni froid, camarade moko boye boye. Non, soko zo sentir le sous master te na relation, yaya il faut éviter. Nzamba divisaka te mais nzamba partage pe batu. Nzamba ko diviser yo te mais ako partager bino amoni ke danger zali, il faut bato bazala égaré, bazala séparé. Yozo kamana mutu moko boye, o alinga ko sala no ase mesira non esprit. Ozo senti que master o ase mesira nan esprit, mais yozo sane ki camarade makas, mais yaya o sala mabe. Ako sala o mabe. Camarade mo boye a créer la ko ba makambu, camarade mo boye saka mutu mo boye suka ke a lobi li kamobo, o na yoki ba lobi boye menzoka yemo comme ta lobi li kamwango, yemo mta sali yango, yemo mta créer yango, mais a lobi na yoki ba lobi boye. Pourquoi? Toko vanda suna batwana tamulaite suprême Dina Walo. La suprême Dina Walo. Équaliseur à Dieu sucre. Toko vanda suna ba camarade ya ni chaud ni froid. Ba camarade hypocrite. Toza suna batana bangote. O senti ke mutu oyo azapenzate yaya longola ye. Longola ina vina yo. Po akosala o mabe ya makasi oko comprendre te. Tozo zana ba camarade mingi awa, oza master na ngai, toza no na réseaux sociaux, toza ba master. To yebani, commentaire ko commentaire te. J'aime ko j'aime te. Eloko te, mais toza ba master. Yon sko ngana yo ba master ngo ezaka ya ndenge nini. Ba master ngana yo ezaka ya ndenge nini. Tozo vana pena batu misusu la famille, oyebi ke yo penza na fille
Fiwa ya senga ou demande. Bozala kana binote. Mais obi na zuye kaka. O zuye o acceptaye o kotisaye na kati ya vina na Facebook. Nzoko o kotisaye ye aya wana comme caméra ya surveillance. A Hollande ya nyos. O mobile no sala. O mwasi no sala. O yozo sala. Azaka wana sima. A côté la ka jamais j'aime. À côté là quand jamais commentaire mais yazana ka pona osive yo e bongo bato abongo soko mekika kolongola ami ya muta liboso oyo soki oche eloko na Facebook o poster eloko na TikTok na Instagram muta otalo muta liboso ezala ye e ko zala ye jusqu'à patala eba natale nano akomi ndeni o sala ndeni me master nanga mes camarades to pesa na bambote tozo seka et ça la peto ki ba fait ensemble et ça la peto to vani pe na téléphone tozo solo la mais na Facebook a otala olo kwa ndako ezika boy azotalo ka boy kwa ndako ezika maman jusqu'à quand to ko demeurer na ba master o baza ni chaud ni froid na biso jusqu'à quand to ko demeurer na ba camarade baza ni chaud ni froid na biso ba ami envieuse ba ami hypocrite jusqu'à quand ba mi hypocrite wana lelo ozomona mabete mikoleko ya bango ne basala biso ba complot bango ne bazalaka wana tango basala ka biso mabe omona kombo na na kati ekozala ba camarade ya tunisa o baloba ki boye o basala ki boye nzoka yemta zo jouer ba rôle wana bokovana na mutu na mi na Facebook okomona mbote te eloko te nini te nzoka akoma déjà ko créer le ko sala déjà ba montage akoma déjà ennemi na yo akoma déjà ennemi na yo liboso yaya ezalaka nini nango na bino complexe makasi boela tarabino ezanini ende ko moi si soko zokuta na ba jara ba camarade bongo ba jara ba connaissance bongo mama kotala lokola ndako ezozika te yaya a partir ya lelo ba camarade nyonso bazani shoni fra na biso to tikali camarade ya romona ya kopesa mbote yaya longwa na Facebook nanga pok na lembi ki caméra de surveillance na bino na lembi ko landela vi nanga na lembi ko zana sima ya mobile nanga na lembi ko zala boy na lembi yaya ngana yo to zala kana biso te na esprit donc to ko sala hypocrisie donc musika po to vanaka awa to mona pe mutu moko te o alesa master na banda du 1er jusqu'au 30 azalaka te mais ba kamana biso bazala wana ka pona ko créer pona ko lika ko kitsa biso ko humilier biso ko kitsa mibali na biso ko tonga biso ko loba olata boye wana za ake somba ngona ndenge mususu olata boye e yanga pe na compétenter azwaka mbongo wana ndenge nini asaila ngo ndenge nini asala mais yo za master nanga so lingo yeba mbongo nanga yo oswana ngo opusa nanga oswana nga oluko yeba ngande na zo mbongo nanga me yo za muto obeta ali solo te yo za muto etonga ngate ke mobile nanga sala ba chèque ke mobile nanga sala kaboy ke mobile nanga sala boy on lata kaboy me yo za master nanga ya jusqu'à quand on vivre na batajara bongo batu moko boy o yo kutu oko mona ke to ko sa ki camarade te mais tellement ba mitema ngo ya biso e yo kaka mawa ok ko ndima ko zala camarade ya fille moko boye ko zala camarade ya garçon moko boye mais camarade wana nzoka yo salaire o kotisa ndendo kina vina yo o kotisa vraiment ndendo kina vina yo mais est-ce que jusqu'à quand on demeure na bandoki wana jusqu'à quand on demeure na ba ami ennemi wana na ba vieux wana na ba complexe wana na ba camarade ba ela biso ka makam ba yaka na ba problème ba yaka ka boye o ba sali yo boye ba camarade wana to va na bon jusqu'à quand? Jusqu'à quand la famille de Miss tous amis kolo to comme na biso déjà kokola to vana na bato baza bien na biso so ozana nga bien to vandi bien ozana nga bien te dégage na vie nanga po mutu soka lingi yo ta to sali ndenge nini a lingo kate a to zo somele basoso mobali kutu ovane na ndako a to sali ndenge nini soka bia sakana wako sakana okana buzoba bon sko camarade kamadi ngana okutu to bimana biso te to sangisa nzoto te po nini yango na bandaka ko bomba ona vina nga pona nini oliko humilier nga toza ba master mais oliko humilier nga na miso bato wanga la kena master na o la famille bo vana na bato bon tilelo kamadi mo ba humilier ka yo ebike bo ba master mais comme on a koto mo bo master wana ani ya na yo aboya ki master biombali oyoka ngope mozo ndima ka bo vana ba camarade po ani ko zanga ba camarade kozanga bata ovana bango mutu soki kutalingi na yo te eza occasion moko ya bien po yo obenda na yo parce que makamsu penza beso alinga pambola yo awa pambola na groupe te
Makamsu nzambe peso nga pambelo, a pambelo na bato ebelete. Parce que les bénédictions na e bando soa bango. Nzambe peta mso to nga pambelo, a lingana ozala séparer na bato. Batala o musika, ba mon élévation na yo. Yaya ko banga kate ke faut muninga moko boye, aboyinga na ki camarade. C'est parce que yo na ye ko simbate. Il faut soki muninga boyo na ki camarade longwa. Et yo peso o monika camarade anana yo, ezo simbate, boka bwana. Tokoza ngango na NT, tokoka bwana na NT la famille de Miss de Miss. Na lobango, to boya N, toza bato to ebi nzambe tozo linga nzambe, tozo luka nzambe. NT mais il faut to kabwana. Po simbate ngana yo. Ezo simbate. Misu pe tozana yo boy to yebani, to mona na kaka. Tozana yo to mona na kaka, toza pe ba mi partout. Mais ça ni ke mkonsu to kutana yo to boya ni kopesa na mbodi. Mais so to boya ni kopesa na mbodi. To betani bakara, c'est parce que to zate. Donc so ko continue na Facebook ale longola ye. Longola ye bozate. Merci beaucoup belle Roro. Merci beaucoup Kobo sanate na ko aimer page na biso la famille. Pour abiso to sur la triste réalité. Kobo santé ko aimer page na biso et puis chaîne YouTube na biso Miss de Miss TV ko s'abonner et puis TikTok to za na Miss de Miss 1. Camarade soka lingi yote yope kolinga yete na NT mais na ko bendana. Eza bongo posa na ba respect na ba valeur na dignité muninga a memo vidir kende longwa musika na ye. Parce que a tout ça l'effort o alinga yo, a to sali nyonso po alinga yo, yaya muto alingi yo te, a to sali nyonso, o lingo ka te. Mais so zo pousser ka linga yo, akoya tiko rabesa ka yo na miso abatu, akoya tiko luka ko sala o mabeti na miso abatu, alinga kitisa yo. Merci beaucoup la suprême Dina Walo. Tozo mona batu misu kuna bande omsu ba beta toloke master na ngai omoni na lingi mobile na nko po ya saka nanga a luka na makam na lakise ke na obima na mobile na ye ya saka inanga na lakise ke ngana obima na mobile na ye na lakise ke na obima na mwasi na ye ya balaka ko bongo oyoka kape me yo bite camarade nanga te bimo idol nanga te ye anga mutalingi yote kolinga ete mutalingi yote okoyina ete mais alingi ngate na kolinga yote tokozala pete c'est comme ça na okangama na ote ke to linga na to zaki camarade non parce que toi tu m'aimes pas donc il faut pas na kangama na yo poso na karabi no mingi ti oya osala nga mabe batu misusu otozala na bango surtout na ba réseaux sociaux eza na batu misusu donc makambo yo so na bina kota ngo na oya kota na mambebele olingaka na Miss de Miss par exemple olingaka no Miss de Miss par exemple Miss de Miss alongoli yo ami bozaki ba mi Miss amonike o to pesa na mbote te to solaka te commentaire te j'aime te Miss atangola na ba principe na vie. Donc ce na mona ke mutu mo bo esprit ezo simba soute il faut na dégager yo ngana bongo na zaka penza bongo te mais au fur et à mesure na comportement ya ba hypocrite na comportement ya batu to monique c'est mieux dans la vie hein so zo vanda na mutu mo bo o accepter demande to o sali demande o accepter o vandi o talele o mona ke na tchaka photo ya mawa na olela mama nanga a o tcha commentaire te ke a présenter ba triste ba condoléances na tche photo na zo seka zo salate et le roté bon siko ki kamado nga na to za na Facebook to connaissance wana eza ya nini eza buyo tala kaka nga o finga kanga na sa mutema o finga ka bana nanga o finga ka mobali nanga to ezala ka ya nini ya soko comprendre ndenge wana mama musika nanga na ndenga mabete. Parce que en vrai, dans les réseaux sociaux, hein, to que to zonga la famille de Miss, mingi, il faut to accepter ka batu o biso to yebi. N'est-ce pas bien, surtout le monde dans les réseaux sociaux. Il faut to accepter ka mingi batu o to yebi. Vous comprenez? N'est-ce pas bien? O ezana ngo page, mais ba Facebook na biso, eza ba blo mo privé, eza ko ba WhatsApp na biso. To ko pesa ba WhatsApp pas n'importe qui te. To pesa pa ya bato ya biso. Et na ba Facebook mingi, bato ba osa biso mabe. Eza bato mo bo oto yamba bango na vie na biso, ba comprendre biso, ale ba yesko po ba détruire yo bien. Allez, pourquoi vous oume na mutande ngwana vraiment? Pourquoi vous pese ba chance belé boy?
ozo talela soki asala ke eloko moko te soki azo portele eloko moko te yaya na ndenga mabete mama musika nanga pardon papa musika nanga pardon tomona na nzela topesani mbote to sololi to seki esuki bongo c'est plus mieux c'est plus mieux poto yambi bango ebele ba trahir biso pour les qu'on a honte ba muto aka mutu ba pesa confiance na mutu te ba sala boité oui muto aka mutu ba pesa confiance na mutu mais to za pe na vie to za rappe na moi posa ya tota mwana moi camarade mo we moi muninga mo we pe bo solo laka siko lelo ba ninga na oto so na bango nzoka ba ami ennemi nzoka ba ninga na o ba yaka po ba luka ba zo mwasi na yo do yo yebi ke mobali nanga na yo bo solo la bien mais yo master mo ya mobali nanga oye oyiba mobali kaka eloko ya zana na maboko bato abongo ko comprendre ba on a ba réseaux sociaux tous za ba camarades na ba Facebook na ba WhatsApp na ba TikTok na makame bébé ba ko sailo ata commentaire te ba ko sala j'aime te et la kanda lisusu bazana ngo tant ba mona che photo yo na mwasi na yo to na yo na mobile no ba commentaire ko kozwa te bongo ku to pia bango kanda mam ku to za ata na photo yo moko atie moi j'aime mais so akuti su photo o se termina mobile to termina mwasi no akocha commentaire te abando chaka commentaire ya photo o mobile no azaye moko to mwasi no azaye moko mais tant ozo comprendre ba to ba jara ba comportement ndengwana ba ami ennemi ba ami moko tiède ba ami moko bazala konzie bazate to longola bango na ba vie na biso pour le pire te pour te regretter te Sandra Wawes Zola pour te regretter te Poni to bomba bango ba manka ba camarade bien ni bo koma na Miss de Miss déjà zalara aw Miss de Miss a kotara direct na boy na ki camarade na otana nga Miss de Miss c'est plus mieux c'est plus mieux muto musika to solo laka Miss de Miss na go pia mbote na yoki na ba conseil na vana na camarade to vani na banda to vana 30 minutes na WhatsApp nga na okanso camarade obeto ma sola libala na nga na obeto li sola mobile na nga mais yoku nozo ke sai la nga li solo yoku nozo ke ne ko finga nga yoku nozo tonga nga yoku na ba réseaux sociaux ozotala nga lokola ndako ezozika bongo neki camarade eza pasi la famille mais na nyonso wana soki yo moko soki ngana yo to comprendre ngo nde to ko éviter babiloko wana to ko longola bango to ko longola bato wana pembeni na biso mais soki ozoboya ko comprendre bato wana tango bazomena na vie na biso bakoyaka po ba détruire o biso tozana ngo il faut tozala éveiller la famille de Miss. Oui, Liban Mokondi, merci beaucoup. Oracle de Dieu, merci beaucoup. Sarah Ortavi, merci beaucoup. C'est quoi ça? Tout tika hypocrisie na ki camarade. Amitié zelo moko ki toko makasi. Amitié zelo moko malamu. Amitié. Quand on est amis, et les kaka comme ma famille. Pour ni to koma ko baby sa amitié. Pour ni to koma ko baby sa fikare le tete. Pour ni to koma ko baby sa ba relation kaka boye kaka pamba. Oebite na relation na sima fikare nzamba ko pambola. Na sima fikare okokuta na muntu moko boye. Okokuta na relation mo boye. Mais pourquoi bo luka ka ko gâcher ko baby sa kaka boye? On va na master bozala kanabino na fikare lutete mais yo linge la ka fikare inani o linge la kele ya baboule donc comment de ko enregistrer fikare so bozo solo la o comment de ko enregistrer ba photo aki ya fikare o ebimaka kitoko te wana yango yo sala ka ba capture ya écran yango yo bombaka mukolo kaka boko discuter kaka na fikare loko mwa muke pa obwaki pa quand on est des amis hein. Quand on est des amis, hein, tant que vous camarades, bien vous avez la signification de camaradité. Bon, moi, la vôtre, vous avez des camarades. Vous avez des camarades, vous avez des décidé. Vous avez des zambete. Vous avez des défauts, vous avez des qualités. Oui. Vous avez des défauts, vous avez des qualités. Mais vous avez des importance à moutou. Vous avez des importance à camarades. Pour que vous ayez des filles, vous avez des yeux qui camarades. Vous avez des OCP là. Ozapena donc to bando sola to seka to kabwa makamwa nzambe to kabwa makamwa libala to kabwa makamwa ya vie to linga to zalaka kitoko to zalaka wow to swinga na kutane loko mo ba oteka ya bien na oluka pe kama na ngaza nango ba jara ba camarade biso to ana to zalaka isa ba bongo na linga ke to zala bien ngaza ba camarade hypocrite ngaza te so na master mo bo na oketonga yo te. Oh, pena ebike, tozana e relation, ya ki master, to connaissance, oh, yoka Miss de Miss atonga ayolo, ba de toute façon, la zafi otonga te, Sandra Ungunda,
chaque on a biso ndeko nenete ngunda ndeko papi ngunda biso to ba genre ba camarade o soto koti na vie na yo yaya naza na nga nzambe te poto ozela peka nzamba uta ni kolota kita nzamba za pe na batu misu o abongisa pembe na biso ya moi bien batu moko ya bien bazali ya mabe bazali mais ya bien bazali so biso to ba genre ba camarade o so ki to zana yo to sa ki camarade moko bien nando lingelo mabete po muta ko ya kutu la kota na seta tonga yo pananga nando telema nando boya ponga na zala ngande na zaboy na na master na ngamo na kama na ye ezana ba film su o ba yape ba meka o sa kwa miss ba so ananga anga sa kwa bana ko krecha kota na lisolo mo master na nga se beke non ngana to so la biso mba to beta biso mbale ko kocha camarade na ngate yo penze yango bino ba yeba ba bosa ba lesbienne yango bino bosa we te to ba lesbienne te parce que une vraie amitié, et ça amour, et ça bolingo, et ça nzambe, faut battre la amitié. Parce que na ta lelo, ba camarade ya malam, ba za ebele li soute, ba camarade ya malam ba koma muke. Et ceux qui na kuta na camarade moko, oh tozo va na ne bien, ya il faut na battre la relation à camarade nanga. Donc yo ko uta te place mo oya, oya otonga master nanga, non. Mbalamo mutu ya Agnès Bidimba, mutu mbalamoko a okoma na 2-3 te, parce que au télémélier déjà. Mais yo camarade, oza master nanga, mais batu bazwa katan, ya ko tonga nga pa na yo pozo yoka. Wani za ki camarade, te na ebite ya Agnès Bidimba, ya nanga soko lobani ya Lidi Toya, na ebite so ezalaka bongo, so ibosa ba master na mutu, ale mutu moko libanda, azo tonga master na epa na yo po vanjwana, ozo yoka, opandi pe minu, ozo seka, keke. Wani za ki master te ya, non, toza suna tanwana te ya, tobo eko kajole bino, ba mi ennemi, ba mi très, tobo kajole bino. Et likolo nango nzamba sa biso grâce, to komi ba mama bana, to komi na ba